bonne année na bino nyonso balandi ya po Congo Mag topesi bino merci li sousou po na confiance fidélité oyo bozali ko renouveler na kati ya avion ya information to mata déjà elongo na bino po na mokolo ya lelo Fongo la magazine on a kota li sabino te mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi azali ko continuer tourner na ye na ngambo espace Grand Kasai azali kutu kozela ma na ngambo ya Kananga boye bate Félix Antoine Tshisekedi président de la République akutana ki na ba réalité ya batoyo ba détourna na bango mbongo ya banzela botala kutu chef de l'état ye moko akangami na poto poto na motuka netande bo tindika tellement que objectif y a descente na ye kuna na espace Grand Kasai ezalinde ya ko se rendre compte na évolution ya misale ya projet chilege le sur terrain de mokonzi ya mboka apona kina nukosala mobembo na nzela ya se pona kolongwa mbujima ikino kokoma na province ya Lomami précisément na ville ya Kabinda wapi epai chef de l'état akutani na ba réalité ya kokanga mapenza na potopoto vedir ekoma kinde ya tindika Chakal, po, eta yanzela oyo, kaka ndenge bokoki komona ngona bilili, mwaye kutu tolo bakeza ya kobeba, ezate tika tolo bakaka kezande ya kokufa pambate, nesika ya kosala 3 heures ya voyage, mokonzi ya mboka beti 11 heures du temps moko kananzela kokamwa, vedir, alongwe mbujima ina 9 heures, pona kokoma na kabina na 20 heures na butu, bipayi wapi population très patiente, payambakie na esengo nyonso. Nayango, tango azwaki maloba, le garant de la nation, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayeba kina nou nako rappele programme ya construction ya ba infrastructure, pambate, ya ngonde ezali très nécessaire pour na développement ya province oyo, kasi contenu ya ba réalité oyo koutani na ngon anzela, Félix Tshisekedi atalisi ke moutou nyonso oya zali impliqué na détournement. Ya misolo oya zali dessiné na projet Chile Gelou. Aye bango kaka malamu ete moukwa taeko sale manandenga kosakanate. Donc, ebele bako liya vungule na prison. Martin Fayulu Madidi ya salibongo adresse sa monene sur le tas de la nation. Bino Mokobo landaba détail na commentaire oyo. Très chers compatriotes, nous voici à la fin de l'année 2021. Une année qui s'achève dans la douleur, la souffrance et la misère pour le peuple congolais. Mais aussi et surtout dans la crainte de voir notre nation disparaître. Le 25 décembre dernier, jour de la nativité, la ville de Beni a connu une explosion qui a tué plusieurs de nos compatriotes. L'horreur de cet acte odieux est venue se greffer aux tueries et massacres enregistrés dans la partie est de la République. Je présente mes condoléances à toutes les familles qui ont perdu des êtres chers cette année à cause de l'insécurité généralisée. Cette clique prend plaisir à tromper l'opinion avec des slogans creux et des promesses aussi longues que les kilomètres parcourus par Magellan dans le Léon. Mes très chers compatriotes, alors que le fonctionnement de la Cour des comptes est paralysé à dessein, l'inspection générale des finances, IGF, symbole d'une lutte cosmétique contre la corruption, sert de paravent à un système de pillage institutionnel bien rodé. L'appareil judiciaire demeure aux ordres. Les députés nommés et accrochés à leurs intérêts personnels marchandent de manière éhontée leur collaboration à coups de jeep et autres dessous des tables. Au même moment, certaines confessions religieuses se mettent regrettablement au service de cette mafia. C'est scandaleux. Affaire et dépassement budgétaire na kati ya présidence de la République, Ode Pazali ko senga na cour de compte a audité bongo IGF bolanda ba détail. Kakandenge papa wemba bakala dia kuba le kuru yaka aloba, même les observateurs sont observés. Bande konanga iboye bake ezali ya ko yinda mabe pambate,
observation des dépenses publiques ODEP Namukuse, Azali Kosenga, audition et inspection générale des finances, Ezali Kolansama, gestion na bango au quotidien Mingi Penza, Nalolenge inspecteur ya IGF, Bazali Kosala ba contrôle sur terrain, Naboende, IGF et komi bongo cible ya ODEP. Donc, mutu oya lande la kabatu, ye mokope bazali kosenga balande la ye, pona yango, ODEP na ba mouvement citoyen, bazali ko rekomande audition ya IGF kasi yambo ya kosala audition yango, bazali kosenga tope ko sollicite organisation urgente ya prestation de serment, ya ba magistrat ya cour de compte. Ya koeba ezali ke nyonso oyo ezali kolansama affaire ya Veridos wapie pai mokonzi ya IGF Gilles Alingete azalaki cité talati na confiance nyonso batu bazalaki bongo kopesa ye nyonso ekoyi na mai kimosantu oyo azalaki na yango ekoti zelo awa kobadute ekoti IGF azali lisusu kosala confiance te alors ke espoir ya bana mboka ekomaki bongo na IGF eske musala ekosalema lisusu malamu tope ekomi kosenga mutu mususu na mutu ya IGF ya koeba ezalike badout oyo nyonso ekoti kolantama libération ba détourneur emisolo ya l'état pe lisusu lolenge banquete ebele esalema kasi suite na yango etikala kobimate kutu nanga mususu bazali kotalisa ke IGF asimbaka bato ya union sacrete donc tolobake IGF ekoma na yango na système ya deux poids deux mesures ba protégé na ba non protégé awa ekomi boye dossier oyo tozotala pe tozolandela. Avançons seulement pour lobby et coléka lelo. Ba départ et si l'ité zali ko continue na kati ya PPRD Théophile Mbemba a longwe officiellement patindi mokanda a talisi te zali ko sala bongo parti na ye boebite PPRD parti cher ya Joseph Kabila Kabange ancien président de la République bato bazali ko sila kaka lobby to koyoka o akoti pe union sacrée. Théophile Mbemba Fundu a botama le 16 mars 1952 na popo kabaka na province ya Kwango oyo azali moko ya ba cadre na parti politique PPRD kasi alongwe officiellement na PPRD po na kosala tope ko évoluer na parti politique na yemoko oyo ebandaka ko exister depuis le 25 décembre 2001 kasi ezalaka nanu na bato ebele te parce que yemoko influence makasi ezalaki nanu na PPRD. Na maloba na yemoko Théophile Mbemba tosangani na ba compatriotes congolais ebele po na kotombola tokola musa alliance pour l'alternance et le progrès depuis le 25 juillet leki. Le professeur Théophile Mbemba a dénoncé ka complot moko et salimaka contre ye et pa yaba na mai na ye ya PPRD. Wapie pa ya tangaka kombo ya obemi na kuna André Kimbuta na koyiba ye victoire na ba élection po na kopesa yango na mutu mususu donc ba yiba ki ye ba voix. Bosimba pe boyeba ke Théophile Mbemba a okipaka poste ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa na 1997. Wapi azalaka nommé paya Musée Laurent Désiré Kabila de février au juin 2001 a komaka directeur ya cabinet ya ex président Joseph Kabila Kabange na 2002 a simaka poste ya ministre intérieur na 2006 a yaka kuzala élu comme député national le 7 décembre 2014 a komaka ministre ya enseignement supérieur et université. Ka sipo na parti politique na ye alliance pour l'alternance et le progrès. A lobby cette fois-ci, a zali penza ko tiele yango mayele parce que na ba élection zali ko yana 2023. Il faut parti na ye pe et zala na ba député et belé. 24 heures avant to kota 2022 o moto nyonso azali kozela mona ndenge nini koleka bate ki nazando kolela se kolela balobi bato nyonso basombaka ba ane nyonso baleki baza wapi ebele ya batu bozali komona boye boko samate mingi kati na bango ba touriste na ba touriste kasi basombi bazali te tozali na zando monene na quelques jours ya ba fete ya bon ane kasi kokamwa na munoko ya bateki loyembo se moko koteka ezali te donc featuring ya frère Patrice na frère Matou Samuel veut dire nzolele na nzolele alors que na ba moment oyo ya ba fete ezalaka nde se pelase na ngambu ya bateki surtout baye bateka kabilamba na batu oyo bateka kabiloko ya kolia pamba te batekaka na ndenge ya kosakana te kasi botala ndenge
biloko etuli bango akete telemi bajin mutako somba azalite kasi nakoyoka bango koloba bamona na bango babona ne kasi yambala oyo ezalinde somo Commune Yamonga Fula na localité 555 na kati ya quartier Mitendi mode de vie ya population kuna po Congo mage constaté kaka bino pe botala pas similelo na milelo bore le luzolo po na ba détail. Awa tozali na quartier Mitendi na localité ya 555 na commune Yamonga Fula la plupart ya bandaku ya kotoyo ezalaka kaka ya manzanza tope ya batol ndenge kaka bozali komona lokola yango nde bandai ko dominer ba pesa mala moko localité oyo komona yango 555 biso soto yebi ndenge basani na bakopo ya 555 ezalaka kasi lokola batu ya ndenge na ndenge bakoma kotia yango misu ba anda coupé ba brique et komi kotongama kasi kote oyo ba soufra kama kasi na ba problème e belé ba problème lokola eau potable ya régie des eaux ezalaka te mukolo lopangu oyo kutu na prestige ya kotonga lopangu na ye achaka robinet kasi depuis atia yango kino le loyo atali tanga moko ya mai nanu etanga te ba melaka na bango mai moko oyo ebimaka na mabanga yango nde mute koma kosunga bango kote ya courant SNEL mawana mawa kaka quelqu'un nda kunde babendisa courant botala ndenge balekisa yango na kamwa bambu oyo epui singa yango ya de demi oyo penda soki kaka 3 parcelles etie ba recho singa zenga awa soki 19h ebeti mutu nyoso na palais parce que niveau ya molili erenyaka kote yo ya forêt équatoriale kutu bien et komana ko créer ben sécurité ali sécurité parce que la plupart ya ba criminels ba koma ko na kubomba na kakuna soki ba sali ba crime oui tout ba banga ya mwezo mona na ezo mona ezo bima banga ba fondé té ezo ko fondé té parce que c'est ça yango ma ezo bima problème ezo naturel et provoquer maladie non et provoquer maladie té donc ezo mai moko vraiment ezo bien protégé. Population ya 555 na Mitendi ba sengi kaka na ba autorité compétente bokoti sila bango kurana mai po na eme ma développement ya quartier na bango parce que bango pe baza na ville province ya Kinshasa donc baza na droit ya ko bénéficier na makambu nyonso lokola ba quartier mususu ba vivraka. OVD na komini ya makala bazali ko bele la yo na pongunza. Depuis ebe bate le lo de ta nangwe ekoma penza pasi. Bazali ko bele la yo OVD yo kama wa po population ya makala. Bazali penza na pasi likolo ya pon o barole ke la wapi. Thierry kele kele pou na ba detay. En tout cas likambo ya bitongele mwanza ya OVD awa na ville province ya Kinshasa. Pardon, et komi ko pesa pasi pe mawa, yango toza komi tuna, est-ce que baza ko sala yango nan koto pe zaka ka imprudence? Talaneti au, tozali na pongunza, sur elenge sa na komini ya makala, selon ba information tozi sur place, ezali ke nzela oyu, babongisa yango ko banda le dessin ki ino ko koma na wenze ya makala, kasi awa na nivo ya pon, bati kala ko simba soko mokete, konsekans nango siko, bota la bino moko nenge mitu ke bongwani baba to ve dir, ko zinda autorize awa na nenga ko sakana te, kasongo yo kutu pona ye, shwa ezate, angumbi kaka mbati na ye,
Po ale kanaka kanaka tia mayango, po mwaya matana pusu yemo kwa mitindika, ike leve. Koto yope, ba yaya ya kwen oyo, ba kreali ba ya moko na mopanzi pou ke batubale kanaka. Mena system kaka ya kalai ngangu kalai teknik vedir, po ale kana awa, zalande na 500 francs na yo na maboko, so ki pe oboi, osinye kaka mayango, okoti po ale kana. Yango population ya makala. Babele liboy. Mais pour les gars, c'est. Papa, tu veux aller gentiment. Ceux qui m'ont souri, pour moi, c'est la salamate. Quand tu es posé, tu n'as pas. Au pire, c'est la ligne de la salle. Nous sommes venus à la milieu, nous sommes venus à la salle. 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 Tu as obligé son être de haut la main, il faut repérer sa main pour des gaz pour ramener côté à main. Je sais que tu m'as aimé fort. Na le poto balobaka, toujours mieux vaut prévenir que guérir. Nango, toko senga na ba agent ya OVD oyo basali nzela elengesa. So ki bo prevena ki na ka oyo, mele tolinga ki to suka bo ete, kasi loko la PSI e komi. Bo luka bo sala oye sengeli ko sala pour que population ya makala, babi mana calver oyo, po bo e penza, ki to kote. Population ya Zamba Telecom na kati ya komini ya Ngalema bazali kolela po na nzela oyo e beba tellement te bazali lisusu na possibilité te kutu mai na courant ezala kanango te bino moko bolanda ba detail. Oyo bozali komona boye ezali oyo boyoka kanantsango babenga ka Zamba ya Telecom. Donc bo comprendre mbala moko ke tozali na komini ya Ngalema kasitika na ep sabino eloko interesse biso awa ezali condition de vie ya population ya ngambu oyo kaka ndenge boko kikomona yango na bilili awa lisolo ya courant babeta kana bango yango te pona ngam na bango courant mapapa maikutu bosana régie des zones ngambu oyo ekotate ebongo pona banzela wana kutunde balobelaka yango te botala lolenge banzela bazali na yango ebukana epai mususu ba erosion donc pas si pe mawa na mikro apo kongo mag boka communication na bango kotsanga na ndako ya gentil ngobela na ande kweleze gentil ngobela tango peuple bima ki kuna ba yela ki so mama ya moto ba la ki kuzezene pona nini pona nzela nzela oyo ba pesi ya moko ngo boulevard fatiti na pompage mais jusqu'à présent ta si moko tozo mona ki ba banda o misala exacte vraiment ezo sala po population ya kote oyo donc l'état congolais vraiment sur ma disposition sur ma vie surtout à celle la vision de la maman ma papa basa côté baso souffrir dans n'importe quoi ça va là j'espère que mon moni du boulot dans les boulots ou meli les boulots ou meli donc oh tous ces gens dans l'état congolais dans la mawa population n'est ni ça côté dans un bâtiment télécom le bâtiment la vision vraiment les boulots ils ont souffert vision dans n'importe quoi ça va là et quand on a mal à monsoki bah quand il y a ville bocanisi peut qu'on sache quelque chose pour la population y a un oyo moi ma yekota courant peut pas se bander là mal à mou Polo lenge oyo pasi pe mawa neti kaka bazali na ba village alors que bazali na kati ya capitale boye kitoko te avançons seulement polo bi ekoleka lelo. Le général Silvano Kasongo azali bongo kolekisa lisusu message oyo pote ba pasteur nyonso ya mangongi bayoka basengi na ba pasteur nyonso oyo alingi kosala veye de prière aleka bongo na hôtel de ville azwa bongo autorisation spéciale po soki ozuite bozobelelaka nzambe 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 la police pe ekoti ebwili bino na bakiti bolanda ba detail oyo bore le luzolo. Chaque le 31 décembre ya anenyoso ezalaka ya koyinda na église de réveil ya République démocratique du Congo na kafuma na ba veille de prière o esalemaka ezalaka occasion malamu pona bana nzambe ba pesa ba action de grâce na bango ndenge tata nzambe abateli bango tout au long ya année na ba maladie ya ndenge na ndenge malgré bitumba ya famille ba problème financier na ba problème ya mabala oyu tungisaka bango mikolo nyoso kutu pona le 31 décembre oyu ba na nzambe bazalaki déjà motivé ba bongisaki déjà na makinu ndenge nini ba kunyata satana mukulu ya le 31 décembre. Po
na le 31 décembre oyo le gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentili Ngobila na le commissaire provincial ya la police ya Kinshasa le général Silvano Kasongo balobi boy pour la veille mortuaire pour la veille des prières au basaka chaque fin de l'année mbalo mo conduire gouverneur à lobi veille des prières et singer que des dérogations pour naye ce que des dérogations naye ce que exacte que ça veille des prières attends ba communiquer pour savoir le côté état libino police a quoi au maboko na matériel libino na babaf to kangango simango pour ba to za bandoki pour ba chaque jour bino de bandoki parce que boto sali beko amboka te bino moko boyoki décision ya autorité ya ville oyo akotia mutu makasi akomona mukamate c'est-à-dire akomona makambu na ye et puis akokende kopesa rapport epa eli yana mose akomisa yango epa tata nzambe po ye awa na mokili azwi mukamate ndenge kaka balobaka la loi est dure mais c'est la loi. Babongola bango ba kombo ba mama bayibaka ba koma kobenga bango ba mama kingabwa ba mama selemba o ba leli na wenza masengi nini ezali kosala te ba mama ba niokola ka bango boepo bango mosala na bango koteka me bango ba yaka pona koyiba pasi ya kosenga pasi tika na milukela ezali bongo ideologie ya ba mama ya selemba o baboya na bango vi ya sombelanga pesanga pe kabelanga yi vedi vi ya kisopeka Dalatina bapona na bango kokataka pongi tongo nyonso na ba 4 ans pona kokende kulukila mabota na bango moyen de vivre na lolenge onde wenzi ya masengi na selemba onde zali esika esunga ka bango pona kosala ba activité commerciale na bango kaka ndenge boki komona awa na bilili boye batana mitanami awa ba mama ya ndunda ba mama ya ponduna ba mama ya kwanga nyonso oyo ezali se na susise moko yakozwa quelque chose pona mabota na bango kasi na koyoka bango koloba bazali kaka ko déplorer lolenge bakoma victime ba mama kingabwa oyo batonda misala mabe pe bakoma ko nyokola bango na ndenge ya kosakana te mama kingabwa bayaka ndenge ni bayaka azala kaye moko te bazala ni ba yango moko yako amboya amboya amrote tena pesa kimbongo yango baluka bogo na pesa kimbongo te na pesa kimbongo pa moto na hivyo zala kina hivi baluka mbongo basala commerce balesa bana ke bayi ba mibali abatu na mibali abatu yango bazozo malade tozo kende na voyage mona mwasi opere tozo nyo kwa ma ale suka baya ko yiba kabiso kona nini papa kwanza la bazaka na kisi bazala kana kisi bakingabwa wana baba mona uzo kende kama boye bakati osakite batuti okara mbongo elimu mama wana basa ba mama oyo balinga ko débrouiller té fallé basala ba mama moko bas bayi kampiko na ko débrouiller comme misale tika na suite ba mama ndé ba koma ba papa na kata ndako omoni do ba mama ba koma ko bi matongo tongo atiki papa la ndé al omoni siko ba mama na fallé basala makasi balanda baninga ndenge baninga oyo ba bi matongo tongo akiko tsoma pa na boulangerie tongo tongo ayiko kana biloko na kata parking ozomoni esala nengo la mais ba mama na bali ko débrouiller té baloba na mutoki na yonde okolia ba mama kingabwa pardon na sengi bino boti ka misala mabe oyo boluka misala mususu ya kosala pamba te baloba kanona 9 jours ezalaka ya muyibi pe mkolo moko kaka nde ezalaka ya propriétaire donc ba mama bomitikela na bino poso ki bakangi bino bokolela na munoko mboka mama fuidi mais ekozala trop tard avançons seulement polobi ekoleka lelo. Gouvernement ya sa malukonde ba warrior ba prometa ki na population biloko pendant ba fête kokita mais sur le terrain ils a le contraire pona nini bolanda population population congolaise en général pékinoise en particulier bazala ki très attentive pona ko vivre réalité ya ba promesse oyo gouvernement ya ba warrior et ça là pour dire que na période ba fête oyo ba biloko mingi ya première nécessité et ko soma mana primangondo veut dire na moins cher kasi tango caméra ya pro congo mage kita ki na terrain bondi melanga que ma papa na ma papa donc biloko eza toujours na prix ya likolo kasi eloko moko kaka oye saline tiko kitamuke eza kaka ba chenchar po yango nde ekoti batonne na batonne kasi atako bongo ba mama ya wenze bazolela kaka Yamikia,
Kasi ba chenchar ango so ki pe otali malamu na ba tarif o komona ke batie prix kaka na place ya oye ya ba 16 plus donc na ba 20 plus na ba 25 plus tango mzusu ba longola biso na liste eh ba warrior nzo kande ba tone bele bele ya ba chenchar oye boyela biso eza kaka ya ba 16 plus en tout cas makambo komo sale manambo koyo etindi ti na baba alo belango na mikro ya Pro Congo magazine. Naboye, toko senga kaka na bakonzi ya mboka, boye bango malamu ete balobaka la promesse est une dette, soki okokisi eloko lakaki na population te, yeba eto zana nyongwa kosali lango, soki pe zomo na kozoko kana ote, papa, depose na yo kaka bik, zonga na ndaku na yo, okende kosala makamu mususu. Message de vœux, Ali Bongo ko continue toujours na kati ya Pro Congo Mag, Mokolo Alelo, ba téléspectateurs na biso ya minene, ba sala ki bongo ba vœux, na bato o Bolanda. Meilleur vœux à tout le monde, meilleur vœux à toute la famille. Je vous suis à partir de Tchikapa, raison pour laquelle j'envoie mes meilleurs vœux à l'oncle Benjamin qui est avec vous là-bas à Kinshasa. Et meilleurs vœux à toute la famille Massamba, famille, et toute ma famille qui se trouve à Luisa, Kananga. Et meilleurs vœux à tout le monde qui se trouve même en Europe. C'est moi, Félix, qui vous salue. Ouais, bonne année 2022, la présidente de Fatih Béton. Bonne année 2022 na gouverneur Gentil Ngobila. En tout cas, au bas la boca. Le 31 décembre, le 1er janvier, Botikabiso, tous à la Thalès, tout fêter bonne année pour le monde abîmé au Salabiso bien. Merci beaucoup. Bonne année 2022 na Bakongolais. Nous sommes la ville, province, la Kinshasa. Nous avons découvert tout à la province. Bonne année na Bino et Moana. Nous avons découvert tout à la boca. Force tranquille. Merci beaucoup. Bon, vous allez que belé na kati avion et information à Mokolo Alelo, topé si bino merci parce que sans bino Pro Congo Magazalité, avec bino de Pro Congo Magazali, ko panzana sangweza kokende se kokende na lito ya moko na moko po na ko beta li solo ya magazine na bino, o epe sa kabino ba information en temps réel ya maramonyo se zali ko li karamboka. To putani lobi po na ba information mosusu, mais sino, pour na bato nyonso na no batindi video ya ba vete bo continue kotinda na WhatsApp ya Pro Congo Mag tokutani lobby.